Tosambela lisanga. Okombo ya tata, pe ya mwana, pe ya Elimo Santo. Amen. Ndeko na ngai, Nzambe ta bolingo, Nzambe ta bokasi, apesi biso ngonga oyo kitoko po ya kobondela ye, tondo ye botondi. Kumisa Nzambe, oyo alingi biso na bolingo suka te. Il y a un mot en français, mais trop souvent très difficile à prononcer. Le mot merci. Nzambe alingi yo ndeko na ngai, alingi biso na bolingo suka te. Tosengeli ko reconnaître yango tango nyonso te Nzambe azali bolingo, akela biso na bolingo, pe akolukaka se bolamu po ya biso. Réaliser lisusu bonene bwa Nzambe na kati ya bomoi bwa yo mon frère ma sœur. Tala lisusu bonene bwa Nzambe oyo akela yo, alingisa toya na mokili. Abateli ozalaki bebe elenge okoi mokolo ta muso bali ozupe mosala. Masoma na mazali bolingo bwa Nzambe. Yango wana na kosenga na ondeko na ngai, moko esika azali to remercier Nzambe pona bolamu boye na kati ya bomoi bwa biso. Nzambe akolingaka biso na bolingo suka te. Papa, maman, voilà l'occasion, elenge mwana, pour dire merci à notre Dieu. Lui qui nous donne le souffle de vie, il nous a donné gratuitement les dons de la vie. Ndeko na ngai ofuta ete na bomoi ozali na yango. Osomba bomoi na yo te, kasi akabela yo yango, bobelese ya ofele. Atako ezali na pasi pe mikakatano, bosana na ino yango, moko esika azali, to remercier Nzambe na biso alingi biso na bolingo suka te. Tosambela. Nzambe wa biso, totondi yo botondi mokonzi Nzambe, po ya bolingo bwa yo suka te. Nzambe yo kela biso, Nzambe yo zalisa biso. Yango wana minoko mya biso mizali ya kofungwa masikawa po na koloba na yo merci. Merci Seigneur pour tout ce que tu es pour nous et pour tout ce que tu ne cesses de réaliser dans notre vie. Nous te rendons grâce Seigneur et nous te bénissons. Car ton amour est un amour infini. Bolingo boyo ezali na ebandeli pe na suka te. Ozalisa binso, okela binso, biyebi komonono na biyebi komonono te yo motokela yango. Ozali Nzambe oyo Yesu Kristo alakisa biso tobengaka tata. Ozali Nzambe oyo biso tokosakolaka wa bokasi bonso. Yo moto pesa biso bomoi. Pema oyo ezali kosalisa biso po te tokwa kosambela tozwa ngo bobelese na yo. Nzambe, merci. Merci po moi na moi, butu na butu ozali kolakisa biso se bolingo bwayo. Yango na lisanga na bandeko bangai Seigneur pour tous tes bienfaits, pour toutes tes merveilles, pour toutes tes faveurs. O biso tozali ko bénéficier na yango mokolo na mokolo. Tolobi na yo merci Seigneur. Merci de tout cœur. Merci Papa pour ce qui yo salisi biso te.
eloko pe ya malonga tokosala na bomoi bwa biso ezali te. Yo nde mutu okopurvwaka na babesoin ya biso nyonso. Mbala mosusu na kati ya bomoi na biso tokokutanaka na baobstacle mikakatano ndenge na ndenge. Kasi à chaque fois, Seigneur, tu ne nous abandonnes pas. Tu interviens dans nos soucis. Tu interviens dans nos préoccupations. Yo zali kotala biso na miso malamu mpo zali komona ba situation moko azali kotraverse. Ezala na kati ya mabota, ezala na kati ya ekolo ya biso, to pe na kati ya baparoisi ya biso Nzambe, otiki biso te. Nous continuons à bénéficier de ta présence, cette présence réelle et efficace na kati ya bomoi na biso. Sois béni à jamais. Kumisama na yo Nzambe. Zwa lokumu Nzambe pona oyo osalaki, oyo ozali kosala pe oyo okosala na nzela losambo ato okosambela lisanga. Talanga na bandeko bangai Nzambe, tozali kobondela yo, tozali kokumisa yo pe kopesa yo matondi mabiso, pamba tozali komerite yango. Tout ce que nous avons reçu Nzambe, atako batamoki bapesi biso, nous savons que tu es passé par là pour nous donner toutes ces faveurs. Merci pour na ba multiples façons, ba multiples moyens Nzambe oyo ko utilisaka pour ya kosalisa biso. Gloire et louange à toi, Dieu notre Père. Nkembo na tata, pe na mwana, pe na elimo santu, lokola ezalaka oyebandela, pe sikawa, pe obileko biso seko. Amen. Mon frère, ma sœur, voilà un moment favorable que Dieu notre Père a pesingai na yo pour te exprimer et pas inaye ba problème moko azali na yango. Na kolemba te ndeko na ngai kosenga na yo osala losambo ya moto aboyambi. Sala losambo ya moto aboyambi. Ndima te oyo ozali kobimisa na monoko mwa seka oyo koloba seka tata azali koyoka. Ngonga oyo ya yebi yango, ye moto a inspira biso yango po ete ezalaka ngonga po ya lisolo na ye. Yango wana ndeko na ngai profite na ngonga oyo na moma oyo po na koyebisa Nzambe. Lokola Yesu Kristo atunaki na Bartime oyo abelelaki ye, olingi na sala nini po na yo? Bartima lobaki na lingi komona lisusu. Ndeko na ngai, Yesu Kristo azali kotuna yo sika yo dispose motema po akosambela. Olingi asala nini po ya yo? Olingi Nzambe asala nini po na libota na yo? Olingi Nzambe asala nini po na mosala mwa yo? Moko afungoli tata motema, moko afungoli tata monoko. Ndeko na ngai na ko akompanye yo to sambela lisanga po to mesana ko sambela lisanga. Nzambe ayoka ngai na yo na kati ya bisambo ndenge na ndenge tokoyebisa. Banda kosambela esika ozali. Banda koyebisa Nzambe oyo olingi asala po na bomoi bwa yo, po ya libota lia yo, po ya sante na yo, po na mosala mwa yo, po na ekolo na biso. Ba angoisse, ba tristesse, ba douleur, ba chagrin, ba déception, ba blessure, nyonso toyebisa tata. O toyebi tozo kwa kosala te. Ba impuissance na biso toyebisa tata a intervenir. Ba incapacité na biso, ba manque d'intelligence et de sagesse, tosenga na Nzambe asalisa biso. Soki Nzambe asalisi biso te ndeko na ngai, likamoka malonga ekosalama te. Profitez de cette occasion, sambela, to sambela lisanga. Prions ensemble pour que Nzambe ayoka bogangi bwa biso pe asalisa moko wa biso. To sambela banso lisanga.
ndeko nanga sambela kolemba te. Sambela ozali moniango, ozali nganga nzambe mofelele, to sambela lisanga. Moko na moko azali na problème na ye, préoccupation ya ye, souci ya ye, mikakatano, to yebisa yango na nzambe. C'est le moment de konangai de prier pour nos frères et sœurs qui ont besoin de nos humbles intentions de prière. Kanisa ba ebanso bazana mikakatano oyo yo yebi, bonza bango epa ya nzambe. Kanisa ba situation ya bango, sambela po ya bango de konangai. Mokonzi nzambe tata bokasi bonso. Tala oboso bwangai nzambe, ba intention ya bandeko bangai baye bazali kosambela na ngai sikawa. Mokonzi nzambe, yoka bogangi bwa biso, yoka boleli bwa biso. Tala bandeko bangai baye bazali kosambela na ngai sikawa nzambe, na yebi bango te, kasi yo yebi bango malamu, pe moto na kati ya situation na ye. Basusu batindi ba intention na bango awa na Radio Maria. Basusu babengi po ya kosenga te to sambela po ya bango. Yango wana nzambe ngai mosali wa yo, oyo yo moko opona. Malgré tout ce que je suis, molingi te na nzela na ngai nzambe, obikisa bana ba ekolo ya yo. Olingi te na nzela na ngai nzambe, bana ba ekolo ya yo basepela. Yango wana Seigneur, nazwi courage wana, pe na boyambi, o nasali nango po ya yo nzambe. Nafungoli monoko mwangai, po ya kopesa na yo, ba intention ya bandeko bangai, ba situation, ba problème ndenge na ndenge, o ezali kotungisa bomo ya bandeko bangai. Nzambe wangai, tala bandeko bangai baye nazali kosambela na bango, basala bango ba intervention chirurgicale, ba opération ndenge na ndenge nzambe. Tango mususu ya myome, ya kyste, ya hernie, pe ezali kozonga mbala na mbala, ba douleur elingi kotika bango te. Tala attitude bazali na yango mbele, tango musu basimbi esika bakoyoka pasi, nzambe, bikisa bango. Na bondeli yo mokonzi nzambe, obikisa bandeko bangai, bazali na pasi ya lolenge wana. Basala déjà opération, mais elle est encore programmée pour une autre intervention chirurgicale. Nzambe nangai, salisa, pasi leki mingi. Mbala iso kolekisa mbeli na nzoto bandeko bangai, ezali ko sala pasi. Ezali ko fragiliser ba santé ya bango. Yango na bondeli yo nzambe, oyo kabogangi bwa biso, obikisa, pe o intervenir. Nesika ba minganga, pote ba miracle, eko kisama na kati ya bomo ya bandeko bangai. Tala bandeko bangai baeba ko souffrir, pe mamala mote, ape makamala mote. Pota mosuko suko seleki mingi. Il tousse à tout moment.
soka bandi kokosola nzambe motema ezali kosala pasi. Tala bandeko bangai ba cardiopathe motema vitesse eyokobeta su malamu te. Makila ta mosu kotambola malamu te kopompe malamu te na nzoto. Makolo kovimba bayeba kota na kati ya ba régime alimentaire, mungwa te, mafuta te. Nzambe yokela biso po pesa biso po te tozala malamu kati ya mokili. Regarde toutes ces santé compliquées. Ba santé zaka su malamu ta bandeko bangai bakolela katango nyonso. Po tazala na mwa kimia. Asengeli komela kisi. Nzambe wangai salisa bandeko bangai na ngonga ona kobondela po ya bango. Motema ndeko na ngai ezali kobeta beta lokola tazali na problème nzoka problème ezali te. Kitisa motema. Kitisa mitema ya bandeko bangai bazali na kimia te na kati na bango. Tala bandeko bangai nzambe yo pesa likoki ya kobala. Bazali na kati ya ba mariage religieux. Mekasi bana bazali koya te. Nzambe na komitia na pasi na bango pasi nini wana na kati ya motema. Yo kela libala euta na yo. Nzambe tango yo kelaka maso, tango yo salisaka maso, ozaka na besoin conseil ya moto te. Nzambe tala ba situation baka o ezali kozokisa mitema ya bandeko bangai. Ba couple mingi ba perdre sengo ya libala po bazali kozwa mwana te. Nzambe yo ndo zali source ya bomoi. Yo muto kopesaka na kati ya mabala bana. Pesa bandeko bangai bazali koluka bana. Ba koluka bango na nzela na yo pamba to muto kopesaka bana. Oko kisela bango yango. Na bondeli yo Nzambe osala mai na zako senga na kati ya bomo ya bandeko bangai po ete ba témoigner te yo Nzambe moto moko te soka epai na yo azonga ka maboko pamba. Bango ba yese epai na yo monganga ba minganga. Yo nde chirurgien ya solo penza. O akosala ka ba opération o esengeli pe ba résultat nango ekomona na kasansi gratis. Nzambe na ngai na bondeli yo otala bakawana osalisa bandeko bangai bakausa pinzoli na miso na bango baseka ya komona te bazwi bana na kati ya bomoi bwa bango. Regarde toutes ces femmes enceintes. Bayo pesi likoki wana ya kozwa bana pe bazali na mikumba. Nzambe akompanye bango sika bazali kosambela. Bana wano bazali na mabumu ya bango bafanda malamu, bakola malamu. Soki ngonga ekoki akobima na mokili babima pe malamu. Olingisa tete ba césarienne salema kasi babotama malamu. Je crois Seigneur que yo zali Nzambe oyo arandraka possible ce qui est impossible. Ba mama babota malamu, batata bazala na esengo ya komona bana na bango bazali koya na kati ya mokili na kimia. Nzambe wangai tala ndeko oyo azali kosambela po ya ndeko wa ye. Toko bondela po ya bandeko banso bazali na mikili ya bapaya pe basengeli kosala mosala to pe kotanga. Kasi sengeli na bango boko mikanda po te batanga malamu basala mosala malamu. O esengeli po ya bango pe kozongela biso awa. Nzambe o akompanye bango bote bakwa kozoba mikanda o basengeli nango esika bazali na mikili ya bampaya. Mokonzi Nzambe wangai tala bandeko bangai bazali kolela po bazangi misala. Makasi na nzoto ezali, mayele pe ezali, kasi mosala mozali komona na te. Pasi Nzambe na kati ya mitema. Moye tata bokola libota ezate, moya lesa mama na bana ezate, pamba te mosala mozali te. Akobima tongo akokende koluka luka pe akozonga eloka malonga ezali te. Nzambe salisa bandeko bangai baye bazangi misala. Baye pe bazana misala kasi lifuta ezali te. Nzambe salisa bango mokonzi. Intervenez na kati ya ba situation na bango. Loboko na yo mokonzi Nzambe eyingela na kati ya bomo ya bandeko bangai baye bazana ba situation ya pasi ndenge wana. Na nzela ba misala batanga ba kelasi ba diplome evandi bango na ndako kasi misala ezali te po ya mitema mabe ya moto. Moto akangeli moninga na ye motema kasi Nzambe tozali ko professer que rien n'est impossible à toi. Yoko randraka possible ce qui est impossible. Yoko fungolaka o ezali akokanga yango na bondeli yo Nzambe wangai. O fungolela bandeko bangai mayemanso ezali akokangema na kati ya bomoi na bango. Eza na nzela ya basante, na nzela ya misala, na nzela ya makambu ndenge na ndenge. Tala ba accidenté, tala ba basali mwa ba accident na bomoi na bango. Batuti na mituka
to pe akwei na nzete nzambe balatita mosusu baplatre na makolo na bango to na maboko na nzoto nzambe akompanye bango po ete barétablissement esalema malamu. Mokondi nzambe wa ngai ta bandeko bangai bilenge bazali desu na nzela ya bolingo, bazali desu na nzela ya bolingo, mitema ezoki vivre présence na yo, sentir présence na yo, atako décevoir bango, atako batamoki baboyi bango kasi yo nzambe oboyi bango te. Touche mitema na bango pe pangusa pota wana kausa bapota o ezali dû na déception ya makambo ya bolingo. Bayeba yo nzambe otiki bango te na kati ya bapasi na bango. Tala bandeko bangai bazali ko créer possibilité ya misala, ali ko créer moi atelier, kotia moi mesa na ye, ateka mo eloko ko sanze moi mbongo, koteka moi carte prépayée nzambe. Misala ndenge na ndenge ya bandeko bangai na confier bango na maboko mayo. Administratif, commerçant, baso bakosalaka na babilo ndenge na ndenge nzambe accompagner bango na kati ya misala ya bango, basalango bango moko te. Tango nyonso bakofana na babiro na bango, bazala bango moko te, banzelu babateli bango bazala na bango tango iso. Bayoka pe esengo na kati ya misala ya bango, opesa bango mayele, bwanya pe bokasi, basala misala malamu. Na bonzeli yo infirmier, minganga, cordonnier, roulage, pharmacien, chauffeur, chauffeur personnel, chauffeur taxi, chauffeur taxi bus nzambe, tala bango, maçon, menuisier. Baso bakosalaka misala maboko po ya koluka kobika mokondi nzambe na confier bango na maboko mayo. Nali kosenga na batata bazali koluka bwanya pe mayele po ya kokamba ba entreprise to pe kokamba mabota mabango nzambe opesa bango mayele pe bwanya o bazali kosenga yo nzambe. Tala bana bake bazali anémique, épileptique, bazali na malformation pe ezali kotungisa libota, ezali kotungisa baboti. Nzambe wa bokasi bonso salisa bango pe bikisa bana wana o bazali kolela. Nzambe wangai na confio bandeko bangai bazali élève, étudiant pe étudiante nzambe o accompagner bango na kati ya botangi bwa bango. Bazali ko préparer ba thèse na bango, bazali ko préparer ba travaux de fin de cycle, de fin d'études. Nzambe accompagner bango na kati ya recherche na bango, batondisama na mayele pe bwanya. Nzambe yo zali liziba ya maso, oyebi maso. Atako nzambe tobosani ta mosusu intention, me yo yebi moko na moko sika kosambela na kati ya problème na ye. Tala biso na miso mangolu, pe ngolu wana nzambe efungolela biso bizibeli ya bolamu, elongola mazita, elongola mikakatano na bomo ya bandeko bangai bazali nanga motema moko na kata losambo oyo. Baso bakoluka ndenge na ndenge nzambe baluka bango moko te kasi na yo lisanga. Bakobima bakokende kotambola batambola bango moko te kasi na yo lisanga. Bakokumba bato na mituka bakumba bango moko te kasi na yo lisanga. Benisa bandeko bangai, sopela bango bolamu ya nzoto, sopela bango bolamu ya molimo. Bazwa maso nzambe o bazali koliki ya kozwa se epai na yo, pamba to zali tata. Yo zali tata wa biso, o biso tokotiaka motema, o biso tokotiaka elikia na boyambi. Tobondele mokonzi, yoka losambo na biso, yanola biso, toyoka kimia pe sengo na kati ya mitema. Gloire à toi, merci po yoki biso nzambe, pe okopesa na moko moko oyo akani kozwa epai na yo, lokumu na yo tata. Lisanga na ngai tozwi bolamu bwa nzambe, maso tosengi apesi biso, banso tolobi merci Dieu notre Père. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus. Merci Saint-Esprit Dieu. Esika ozali soko ekobetela nzambe maboko pona bolamu oyo asali na kati ya bomoi bwa yo. Betela nzambe maboko makasi
so peko betele mololo betele mololo po na bolamu oyo ozwi ndeko na ngai ata komona yango na miso te. Bongo sika tosenga lisalisi ya mama Santu Maria. Tosenga bolobeli boye na bolobi Maria losako otondi gracia mokonzi azali na yo, abenisi yo yambo ya basi banso, abenisi pe Yezu mwana wa yo. Santu Maria mama wa Nzambe, sambela po ya biso basumuki, sikawa pe ontango ya liwali ya biso. Amen. Mokonzi azala na bino. Nzambe wa bokasi bonso abatela abomba pe abenisa bino banso ye tata mwana pe elimo santu. Amen. Boboto bwa mokonzi bosala na bino banso.